nakomi suki. Mama bana 5 nasali tayi babi tia Marie Lamborghini ti ezosala ti ezosala ti nde makambo bokoto namela mai eh? Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir. Bokoto, bokoto. Azalaki se awa. Se awa. Alain akei mosika. Tan tan tan. Alain mutu munene makolo ekonda tan tan tan. Eh. Bokota babinaka kaka na bongisa mwa suki. Bonsoir, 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 bonsoir. Eh? Na bato nyonso bolingaka Manuela Kitoko, mama bana ebele, mami na bino, ba vrai chéri, ba vrai jo, ba bonsoir na bino, mami akoti lisusu eh. Bomoni ka mami, Mami alongoli nzembo ya Edi. Hein, mami alongoli nzembo ya Edi. Parce que mami moto aolakisa nzela. Hein, Anelka Ballon d'Or, Chocopic, Lina Machuda, balobi Métis KN mwasi ya pembe na kati ya Amérique, otetelake mafumbe Marie Lamborghini soki bomoni mitu rouge botiela nga ba cœur botiela nga ba cœur parce que bako signaler video na nga Bogos Roger botia ba cœur Lucie Yenga babi Nelly Pupa mama Sese sœur na nga Mwesta balobi John Sambi Léopard motema Manuela kitoko Eh, bolingo na nga moko e botikela nga ya John ata nazolela bamasta bokota te eh, John Sambi Leopard balobi baoyo ya nga oyo nabosani na suka naza na bino Caro de Monaco motema kepa di Weston eh, babi mami akoti bozomona mami azokota na banzembo na ye te ya ya edi parce que moto akokweyisa mami nano amonani te yango omoni mami mikolo dame babouchon dame eza na maboko ya manuela kitoko yana bongisa na kamera mpo tosolola ko na mwa kamera eza lokola mwana se moto akokweyisa mami nano abotami te donc yango wana omoni ke mami soki azokota na esengo mami akokota na kibomwasi mami azotomboka te parce que naobeta je na bayuma Talaka nga moko nazo bunda contre public ya ba adversaire nao bunda nga moko contre ba bete bete donc plus de 4 mbanda to bunda na bango rando plus public na bango mais bazo koka kaka kokweyisa ya edi te donc oyo ekomeli Manuela kitoko veut dire eza meme lisolo na papa na biso Fally Ipupa aigle tomonaki makambo ya aigle Fally Ipupa ba femme sel tout basanganelaki nana ba femme sel tout basanganelaki papa na biso Fally Ipupa ba marche esalamaki mardi ezalaki ba marche ya ba deux personnes ya ba trois personnes ekoki pas même 15 personnes mais ba marchaki quand même mpo na kolalisa Fally Ipupa mpo na nini ba ex oyo batikala na defaut bon eloko nini ekotisi Manuela Kitoko Manuela Kitoko na bino nde boyebi ye kaka soda makasi soda mpiko ye alingaka koaffronte bato ebele hey, eh, Manuela alingaka koaffronte bato ebele mpo bato ya matata kaka na kati ya internet oyo tomonaka azalaka matata soit disant Maman illettrée mais Manuela kitoko a coince maman illettrée maman illettrée asengi au secours au secours ah ya lokoka ya magali ba, ba toilette publique mabele solo ya magali ya maga Eh, ya maga ya maga mpe akoki manuela te ya maga asengi public ah ba faux compte ba faux compte ba faux compte tolalisa ye ba faux compte au secours au secours bobenga na batelefone ya maga eh. ya maga ya magali mama magali tobengo nakoma ata mwa respect nabengo ata mama magali e bandeko na nga nga nayebaki rando ezalaka totetana moko na moko sikoyo rando na nga manuela tala ndenge bolukeli nga ekomi chaîne ekomi bato ebele. Tobandaki totetana na Chantal. Chantal, nandimaki te ke nde nayebela soit disant yo olalisaka bato na internet. Chantal, okoki kobeta nzoto na nzoto te na moninga na bavideo. Osengi au secours, bandoki bakoti na kati ya rando. Papa no lokoka azalaka ndoki, okotisi tata na ndoki na rando na ideka, alianga, alia bana, alia mpe na bafaux compte na nga. Papa lokoka akoki te, bosangani na bambanda, bambanda bakoki te, bamisusu batika bavideo. Ekomi réunion, ekomi epai ya cousine na yo, soki ndeko no, soki tata mwasi akotela yo. Me tata mwasi mpe azokoka kofinga nga te. Tata mwasi asengi, atikeli dossier na bato oyo bafaux compte. Magali, vraiment, bafaux compte oyo ozoyamba, c'est normal, mpo eza bafaux compte oyo ebundelaka bino. Bazobenga na telefone, bazoloba makambo ya lokuta mpona Manuela. Mais Manuela kitoko awumeli na internet neti nga boye. Nawumeli vraiment na internet mpo moto asilisa nga na mafinga, veut dire aigle. Ntango mipesi nkombo afali pupa aigle, Manuela kitoko aigle, basilisaki kaka boye na mafinga te. Mami Magali Lomama, nge eloko ememanga na internet oyo esalaki nga Manuela nayebana eza mafinga. Nga nabima na nga lokola namibengaka na monde ya bajournaliste Zakari Barabas, vieux Zacre ya mwasi, c'est moi. Nga nayebana na nga na mafinga. Mafinga moto ebimisa nga na internet, ezalaka commerce te. Nga mpena, bandeko na nga oyo boyebi Manuela kitoko na 18 heures, Manuela ayebana mpo na mafinga. Mafinga moto esalanga lelo bomona mama bana 5, mwasi moko boye abota bana ebele. Boyebi nga grâce ya mafinga. Mwa mafinga, nateka na nga nguba te, nateka na nga mbisi te, nateka na nga mai te, naya koteka produit te. Nga mafinga moto esala nga. Sikoyo otalaka mutu mafinga moto ekomisa ye star ya maga. Oasire, oasire mpenza ke na mwa public wana ozwi bafaux compte wana, soki baye bapaloli Manuela, Manuela bandi kofingama. Magali, okoti kala te. Manuela bandi kofingama, tokende deya ba 6 ans, tokende ba 6 ans ya mafinga. Bana na banda kofingama, nakufa te, nakima te. Hein, Magali, donc elakisi kaka na kati ya famille na bino boa faible. Sikoyo nga na obunda ngambo eboso, nabimisa neti petit na nga moko boye na kati ya famille aya kopupula, seke ngo ozala grave. Bolingi bomeka baje avant nakota na likambo. Oyebi ka public, Manuel akenda na mwa explication. Tokende malembe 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 ti ere mo na katikati mabe ekoti. Mais il faut kosolola, public e comprendre. Bana membre, bandeko nyonso bozolanda nga, oyo boza bolingaka nga, oyo bobengaki, bolobi te baadversaire ba ya Manuela baza kolobaki baoyamba papa oyo aboti Manuela. Magali Lomama, nabetela bino mpo namoni Magali zwa lunettes, eh? Il faut zwa lunettes na kaye. Ntango olingi oyeba vie na nga, oyeba yango bien te, faut oyeba yango bien mpa na nga moko motu. Magali, nga Manuela kitoko nakoli na maboko ya mama na nga te. Mama abota nga, moto abokola nga te. Nga moto amema nga na poto, naya poto mwana mokie. Moto abengisa nga na poto ezalaka papa na nga. Nga papa na nga moto abokola nga. Donc papa na nga mpe na bana aboti, aboti bana misato. Papa na nga abota bana misato. Na bana misato papa na nga abota, nga naza mwana suka ya papa na nga. Papa na nga abengisa nga na poto. Nangi napesa message na bato balobi makila ya monoko ya motu babwakaka yango te. Papa na nga naza donc na lokwa makila monoko na ye. Mwana na yo ata aza ndoki, mwana na yo ata aza moyibi, mwana na yo ata aza mabe ndenge nini, mwana na yo ata mokili eyini ye, mais para na yo abwako te. Omoni, papa aboti nga Magali akoki jamais kosangana na bino mpo bino bozoluka nga natya motu na se, zolo na nga etala likolo. Omoni papa na nga Mugabe, lelo papa na nga Mugabe soki akufi, nga Manuela kitoko muna ovanda na mutu ya cercueil ya tata na nga, nazolela: "Ah, nga papa Mugabe akei, papa na nga akei, papa osali nga boye mpo na nini? Ah, nga papa." Ezala Chantal te, ezala bino Magali te. Papa na nga azalaki professeur, papa na nga aza na beaucoup de sagesse. Papa na nga akoki koleka jamais na babêtises na biso. Lelo nga soki nakufi, ezala mpasi ya tata na nga, ezala mpasi ya lokoka te. Donc mpo na information na bino, papa na nga akoki kotrahir nga te mpo asala bino plaisir. Bato oyo bolingaka mwana ne te, bato oyo bosalaka ke mwana nakota mabele, bobosana eloko wana. Bokoki kobimisela nga bato nyonso, me papa na nga akoki koteka nga te mpo na bana bato mosusu. Lelo papa na nga soki akufi, omoni bana na nga mibali mutu bakosimba cercueil ya koko na bango. Nga wana kaka nazoya na nsima nazolela na liputa. Bana na nga mibali mutu bakomema cercueil ya tata na nga. Ezala bino te, c'est mon père. Aza papa na nga. Omoni ba bêtises oyo tosalaka na internet. Papa babotaka bana, babotaka motema te. Papa boti bana misato. Baya na nga baza rien à voir na nga. Rien à voir na nga. Nga na bimala musuko liboma ba liboma na bana tata na nga. Mais sikoyo na bana tata na nga na nde tobima Magali. Tata na nga jamais yo Magali okokoma Manuela, Manuela okokoma Magali. Donc bosana yango na vie na yo. Tolongoli na père na nga mpo nalingaka père na nga. Papa na nga aza conseil abi te. Mwana na nga na boti aza deja mokolo. Alekisa deja 18 ans. Abokolaka deja bana na ye ye moko na kati ya ndako. Makambo nazosala nga moko naza responsable ya makambo na nga. Rien à voir na papa na ngai. Papa na ngai ayebi makambo nasalaka, mais okobota mwana na mwana oyebi kaka bana poto tima to eleka biso motu. Tolingaka totutana mpo toyoki baboti. Papa na ngai ayebi na ye. Papa na ngai esika avandaka losambo na eza kaka Nzambe abatela mwana na ye, Nzambe aprotéger nga, abatela bakoko na ye. Wana ezalaka prière ya papa moboti nyonso. Oyo ya papa na nga, souci ya papa na nga ezalaka talaka nga na miso mpo naza mokolo, nga moko nayebi mabe na malamu. Donc ilongola père na nga na kati ya makambo tata na nga rien, papa na nga kovanda yo Magali okomi ndeko ya papa na nga. Bosana pe lelo soki tata na nga leki, papa na nga koya kofinga nga te mpo asala bino plaisir. Magali, soki oza na posa, tolongoli na père. Soki oza na posa na ndenge ata mokie oyo, hein, mwa visibilité ya kodefa ba fanatique ya baninga. Soki oza na poso kweyisa nga Manuela, naza na bato oyo nga nabangaka na oyebi so lelo po yeba mutu tu alingaka tia nga na mutu na se. Manuela wana fo alala, Manuela fo alala. Na na bato zela, na na 4 personnes na otangela yo. Bato wana Magali, soki obimiseli nga bango baleki nde vie lokoka lekaki to babengi yo na appel, hein? Wana penza botienga mukongo, botienga pena mukongo na se. Okoki kolekisa lere mosusu mwana mama na nga to cousine na nga, po yo na Chantal kutu bofingana. Okolekisa pe ndeko na nga mama leki songolo, tata mwasi songolo, je m'en fous. Esala nge eloko te po bazaka bato lokola nga, biso na biso bana. Ndeko na nga mwasi akoki koleka neti ndeko na nga oyo olobi mongala, nga na ye toyokanaka te, mais toza demi sœur na nga, toyokanaka te. Wana kutu je m'en fous, okolekisa tout le monde. Mais naza na 4 personnes oyo nga Manuela nabangaka. Magali, soki ozweli nga bango na otangelo lelo bato wana, soki ozweli nga bango na appel to olekiseli nga bango na life na yo, to bato wana basaleli nga video na ndenge na bango, Magali obeti nga kao, nalali nakangi internet. Mais tant que obimiseli nga bato wana te, okobimisa mutu nyonso na vie, okobimisa ba ex le mosusu, ba demi sœur, o sœur na nga, o cousine, baza eloko te mpo baza. Donc nakoya na nga kaka nakoba, nakoya na kocontinue rando mpo sukisa nga suite fe malewa. Magali, tobandi na premièrement moto ya liboso oyo oyo okoki kola. Yoka bien, zwa biki na papier, zwa maneti, tia na misu, otie na kai na biki, osimbi. Moto ya liboso oyo nga vraiment nabanga, mpo moto ya liboso te, moto naosangisa na otya baza 4, mais moto asuka na oloba ye nde moto akozala première oyo nga nabangaka. Mais na ndenge ya explication, naobanda nanu na nani oyo nga nabangaka, kaka nabangaka makasi. Bon, Magali, omoi ndenge tozalaka na poto, nde tovivre na poto, nga Manuela, mutu oyo asalaka nga nazala Manuela, soki olekiseli nga Nzambe, omoni Nzambe oyo aza likolo, Nzambe na biso tosambelaka, Nzambe abikeko te, lekiselanga mpena Nzambe oyo tosambelaka na kamera na yo, lekiselanga mpena Nzambe asalela video, mpo Nzambe amonana te. Mele mosusu Nzambe akobenga appel ndenge bato baobenga, lekiselanga Nzambe. Oyo asala likolo na se aleka na life na yo. C'est fini. Deuxième, Magali, naliaka social. Naliaka social. Po soki nazovanda na ndako oyo naofuta ndako na nga, moto afutelaka nga ndako, c'est social. Po salaire na nga na travaillaka te, eutaka na social. Soki olekiseli nga bato ya social na life na yo babenga, to bato ya social basaleli nga life, wana nga Manuela na osenga le mosusu mokili pardon po salaire na nga ndako oyo nazodondwa, ndako oyo nazosala fier, social moto afutaka yango. De troisième, soki olekiseli nga po à part social salaire na nga eutaka, naliaka mbongo ya bana. Omoni bana na 5 bafutaka nga mbongo ya bana 5. Mbongo ya bana kinderbijslag, babengi biso na néerlandais, babenga yango kinderbijslag. Soki olekiseli nga bato oyo bafutaka nga mbongo ya bana 5, po mbongo wana nalingaka te bazwa nga yango, bakata nga yango. Soki olekiseli nga bato ya bana na émission na yo, to bato ya bana babengi Magali, wana nga Manuela na kimi internet. Quatrième, papa aboti nga, soki olekiseli nga ye, aza papa oyo aboti nga, ye nde aza nzambe na ngai ya se. Na ozala blessé komona papa na nga azoleka, ntango mosusu papa na nga azofinga nga, nakoki kolela parce que papa nawuti na mokongo na ye. Omoni papa ekoshoke nga makasi parce que aza papa na nga. Komona papa oyo le mosusu bino bofingake ntongo midi pokwa, bolekiseli nga papa na nga aleki na mira bandoki wana, nakozala le mosusu journée mobimba nakozala blessé, na obanda olela na bi ah. Mais ezala mpe babenga yango comme toza bato, na olobaka c'est pas grave, eza problème te. Papa azaka papa, babi papa ata aza kizengi, azaka tata na yo. Papa ata aza ndenge nini, azaka papa no. Esalaka mpasi, mais ntango mosusu lobi nango na oya na take. Mais quatre bato wana ekozwa mwa, ekoki kosala nga mwa mpasi. Mais de reste ya bato batikali oyo ba ex nyonso, sans ex bobengi bamama bafaux compte nyonso, bobengi kingani, bandeko na nga, cousine, demi-sœur, oyo nyonso batikali, papier toilette. Magali Lomama, yo omoni niveau na dokisi yo mpo nga Manuela mutu na obeta dame. Bandeko na nga, na nga pesa explication. Nga mutu na obeta dame, nga mutu na omanipule g. Ntango bake nga mutu na omanipule g, na omanipule g. Bandeko na nga, bomona statut oyo natiaki mpo bato, peuple congolais, bafanatike na nga, baoyo bolingaka Manuela kitoko, bolobi ke Manuela nabeti statut oyo, bomoni ke Chantal Bola na mobali na nga papa John, foto wana natie, bato balingi bayeba po statut wana natiaki, nayebi ke Magali obima nde mpe nazosala live. Bomoni ka foto ya mobali na nga wana, yango mpe moto ebimisa Chantal, mpo nga nayebisa bino na bando bimisa bino, na bando bimisa bino, mpo bino bozotya bafoto, bozotya bastatut. Nanu bomoni nga Manuela kitoko te na réagir na bastatut na bino. Mais Magali, olakisi koza fille ya rando te, ozozwa bapalpite. Magali okomi, okomi trop kanda. Magali okomi na kanda, Magali akomi na kanda. Magali okomi kosilika. Eloko nini nakosala mwana oyo? Eloko nini nakosukisa mwana oyo? Yaya leki soki abeti mokolo, mokolo atikaka bitumba te. Magali okomi ozwi palpite kotala na balife, noza susu wasu na maîtrise te. Omoni nde elobele change. Sikoyo ngai nazwi sourire na bino. Omoni moto asekaka so makambo ekendi bien na vie. Moto asekaka soki makambo azolinga beta na baadversaire ezokoma. Sikoyo bamisile oyo ngai na obeta bino, Magali, ezokoma yango. Ozomona ngai nakomi kosekaseka. Yo sikoyo Magali okomi na kanda. Magali, kokóma na kanda te. Oza na affaire na mwana mokie, oza na affaire na petit. Yo oza grande sœur, mama 60 ans. Yo oza sûr ke bamikuli oyo ya bafaux compte bosangani, botie bamayele bino na nge mpo na olalisa Manuela, me bozokóma te. Ndenge nini, eh? Tala nde nazoteta bino, bandeko nanga. Moni foto natiaki, à part photo, lobi natiaki video. Oyo bomoni Magali na Chantal bazofingana. Video wana navandi na Chantal, nazwi temps ko étudier Chantal, navanda ko étudier ba faux compte ya Chantal. Video wana natiaki ezalaka Magali na Chantal opesi mbwa, mbwa boyi. Parce que eza biloko soki tozofinga Chantal lelo illettré, eza grâce ya Magali. Grâce ya video wana soki tofingi Chantal ndoki oboma bana eza pona Magali. Soki tozofinga Chantal obala mobali eza grâce ya Magali. Po Magali moto opesa biso makambo po lelo tofingaka Chantal. Video wana ezangisaka bino kimia. Po boyebi eza na bato ebele batala video wana te. Siko video wana soki na beti ezangisaki yo kimia. Lelo lisusu na lancer photo ya Chantal na papa John. Na s'attendait déjà que bokota live. Siko nakomaki komituna famille Ebola bakokota live heure nini? Natala kaka boye Magali moto awuti osala su live à 4 heures du temps. Chantal mpe tozozelo Chantal, il faut po Chantal ozo obligé, il faut pesa na mokili explication ya photo na yo na papa John. Mais nga pe Manuela, tant que Manuela na obeta dame na deux personnes. Na beti boye na ye na nakota na nga na répondre tanga na osilisa. Chantal akozala obligé, il faut ya ko expliquer mokili yo na papa John na photo wana bondo sala nini? Photo wana ebima ndenge nini? Eloko nini towelelaka mokili? Peuple congolais oyo bozolanda nga na expliquer bino po bosengaki explication ya photo ya papa John na Chantal Bola. Ti bomonaka Manuela Kitoko atikaki rando. Manuela Kitoko asenga bato nyonso pardon. Mais eza na mbanda na nga moko Chantal Bola. Oyo Chantal nakobenge te ex ya papa John. Parce que moto abanda kobima na papa John ezalaka meilleur ami ya Chantal. Meilleur ami ya Chantal moto azalaka mokolo mobali. Ayamba na Yesu bakabwana na papa John. Ye nde moto azalaka mokolo mobali. Série moko bomonaka Chantal asala rando ya monene avant biso nyonso ba 7 à 8 ans passé. Chantal moninga ne wana moto abanda obima na papa John. Moninga ne wana esali ke babebani na Chantal. Tellement Chantal aza ndumba Paris. Ayebisi master ne omoni yo na olakisa yo na olakiso ngai mama makwanza mama illettré ngai grand lele. Chantal abeta gazon na moninga, akenda kobeta moninga virunga. Meilleur ami na ye abeta ye virunga nde esala ke Chantal abima na papa John. Ezala te ke o ya 5 fois ba 3 to 4 fois ndenge ezalaka koma koya na ndako ya papa John ya kobatama, abimaka na mobali ya meilleur ami na ye. Wana ezalaki makambo na bango à l'époque ntango azalaka na master ne, po esala rando rando ya Chantal na master ne ezalaki kopie mbwa mbwa boyi. Na kolukela bino ba video wana po babi archive nde makambo wana. Sikoyo barando ya Chantal na fille wana rien à voir na biso. Nga mpe nazalaka na nga na ndako ya libala, nazalaka na nga na mobali na ndako wana. Sikoyo Chantal abeta master ne virunga, basalela yango rando. Donc so botali bien barando ko acteur ya film ya rando na komo mona yango lokwa papa John. Donc mobali na nga acteur akufaka te, donc ye azosekwa kaka na barelation nyonso. Mais tookóma sikoyo kotwa papa John wana, nga bato naza na mavi na ngai ye nazotelengana na nga na libala ye na makambo na nga. Papa John atutisi de camarades oyo babundela ye, baswanela ye na internet eleka biso mpe na bino toyebi te nde kaka ezalaka ka barando na ye. Okota nakóma na ngai na barando na ngai ezalaki na mama mama babizengi mami ngeni. Mami ngeni azalaki pire sœur, ayaka shenga enviaka shenga mpo ntango mobali oyo kizengi nazalaki ne fiston, tellement azalaki illettré. Fiston mpe ayebi otanga te, ayebi okoma te. Donc ngambo na bandosala nyonso, nandolia fiston mbongo, mbongo ya fiston. Nakomaki koluka ye afuteli nga ndako, mbongo na nga moko na ya bana. Nakomaki kodefisa bato mbongo avec intérêt. Yo oyebi ka so moto adefisa mbongo avec intérêt, oza na pire sœur na yo, obetelaki masolo ndenge omemaka jo na yo. Sœur amoni ke petit oyo balara asimbaka, eza mobali oyo aza na ye mpe azofacilité asimbaka balara. Nde omona mami abetanga virunga, abima na tata bana, nabwaka tata bana libanda, nabengana ye, akota libala pa mami ngeni. Mami ngeni azwi tata bana lisu, apesi ye bambi mumba na ndenge ke na nga mpe nazalaka wana, naza na mofi internet te. Sikoyo mami ngeni elenge ya mobali. Basali likita na mobali, donc tata bana bandi mpe lelo te. Basali likita na Mami Ngeni. Comme Mami Ngeni azalaki fille, abanda kosala bavideo na internet, bakomi kointimide nga: hey, tokotisa la bouche yo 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 yo, trop d'intimidation. Nga mpe mwasi ya tembe, naza na nga fille ya média te, mais mutu aza na kati ya média azwi nga mobali, abetisi nga gazon, abi yo omoni ndenge oza, tokosambuso, tokokotisa la bouche na tata bana boye na boye na boye na boye na boye. Tata bana mpe ndenge na bandaka kobeta bete na baceinture, bakanda wana emati. Asali likita na Mami Ngeni, basalelanga première vidéo. Avant basala première vidéo, nga nayebisaka bango boye: nga naza na nga fille internet te, naa na nga mwana ndako, nayebani na nga te, naa na nga na bafanatiki te. Problème eza te, comme bino mibale bolingani na idée kaka ke tokosilisa Manuela. Nabeta gazon na Mami Ngeni, nabeta gazon na papa bana. Soki boza basi, mwasi atembe, soki oza mobali atembe. Nayebisi Mami Ngeni: omoni nga naa na bebe moke, me na olakisi oke kimwana moke na nga na kitoko na nga, na obotola yo bafanatike, na olakisi oke nakokoma mpe fi.